Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Sauf que princesse akoli, alingi mpe mosala appartement mona bongo. Akende mpe ovanda, asala mpe vie na ye, mais azaka mwana papa. Eza te ke so mwana longo ake ofutela place moko, alongo mwana papa wana, aka mwana papa wana, sauf kaka ke babizi mwana komo okende mwa Chine, mwa Dubai, omonaka ni makambo esala. Mwana komo voyage, oza sino batemps mpenza te, mais akende kotala papa ne, mais appel ezangaka te. Mosusu na rep naza te, mais papa na nga. Tournage okoya no kaka. Na tournage nayaka, epi papa na nga tosola ne ntongo, midi, poko ayeba santé. Donc nazali, naza vraiment. Nzela wana, mpona koleka ngo, il faut oleka na paka bakulutu babima na yo. Oui, mais toi viso. Oui, na papouche soki non, kasi eza ndenge po biso olobaka oyo toyokaki kolokwa. Princesse aza mieux placé, azala mpe na toi vision, yo moto koexpliquer biso ke faut babima na yo kaka mpo bafille ebele mpe lelo bazwa chance wana te na toi vision wana, bayebi ojouer mais. Biso koseri wana, tongi na makambo wana te. Makambo wana ezalaki te oyo bambilinga mbilinga oyo bazongisi, ezalaki te. Ezalaki toyaka tournage mosusu, babengisi bato mosusu, biso tozalaka, ngai Barcelone, plani Chicago, c'est tout. Donc o makambo ekomi lelo ke baproblème banini oyo kuna asali boye, ezalaki te. Mbote mingi bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV, ya boss de boss Barcelone Naomi, et puis RK Muchanga Champions League, mon boss, papa na bark, napesi mbote ebele. Merci na ndenge branché, scotché ya olanda émission na bino kitoko, invité face à Lalou na plateau Kingakati, hein, nde toloba mikolo oyo. Bocontinue, bomesana kobenga plateau oyo Kingakati, po awa nde makambo. Merci beaucoup na Shifashito, le père de Jimo, mon manager, napesi yo bambote, mbote ebele na prophète Idembala, et puis na mama Fifi Lukula, ndeko ya mama ni mwasa ve Lupis, mama na Jérémie na kati ya Paris, Icha Mandango eta Pasuka, mon vieux. Napesi mbote na Clave Maleba Ganjogo, et puis ya Papi le Roi, Formule Asuka, carte limité, ya Zola de la Cruz Riel, mokonzi ya bazombo, napesi yo bambote ebele. Merci beaucoup. Lelo toza na moko ya biso, nayebi déjà boomona ye oyo aza bongo en face na nga, nde naoloba invité face à Lalou, et nafongwami déjà mpona kopesa bonjour na Ilus. Bonjour Lalou. Boni santé? Santé bien. Kimi ali? Ouais, santé, ça va, super bien. Bonjour na bafan tout, bana poto. Bonjour na bacopine na nga Tiffany Dangwe de Londres, la fille à tatouage. Bisous à toi, Ami Kwamina, la patronne de la Tiwata. Bonjour na bato tout balinga en tout cas. Voilà, toza na princesse de la trône. Nyasuka. Princesse du trône, babi ye nde makambo princesse. Et princesse, tozo continuer na biso, mais avant tokota na bain ya lisolo na biso, tosola na mwa mokie par rapport ya confinement. Confinement ezolekela princesse ndenge nini? Mwa rapide kaka. En tout cas, confinement eyelekela biso kaka na ndako, mais biso quand même tobima mwa libanda, parce que bato ya poto nde, bandeko na biso ya poto nde baza enfermé. Donc Nzambe afrappe mokili ka nde tooloba, tosala mabe moko ya mosusu, tosali mabe moko, oyeba teke nasali mabe, mais eza mabe. Donc eza lisumu yango moi Nzambe apesi biso punition mpo tosambela. Bao basambela te, en tout cas bozwa mwa, bozwa posa ya kosambela, koyesa Nzambe alimbisa biso mawa, Nzambe kita, Nzambe ayokela biso mawa, parce que toyaka bana biso awa, tobima na biso, parce que Nzambe alingaka Kongo. Congo, ata bafingaka biso, ata bakritikaka Congo, mais Congo eza mboka moko boye oyo Nzambe alingaka, oyo Nzambe aépargnaka na makambo moko boye ya mabe. Donc so coronavirus ezalaki na Kisasa awa, moyoka ata baproche na biso ke mama leki na biso mo akufi te, koko na biso mo akufi na coronavirus, mais naoyoka yango te mpona koloba ke coronavirus na Congo awa eza nango te. Malgré ça, mais bino ndre bokocontinue ba tournage, hein? Biso totravaille na biso, papa. Bato mosusu aviva na taux du jour, mosusu faut abima ateka mpo bana balia, mosusu faut atravaille, faut akende, mosusu atekaka na wenze, faut oteka mpo bana balia. So sikoyo oteki te na poto kuna, bafacilité bango mosusu, otravaillaka, et puis okende mosala te, mais na fin du mois bafuta bino. Mais biso a nano ofuta, il faut travailler, il faut kende. Soki okende na tournage, soki oza moto ya maboke, kende kosala maboke, bozwa mbongo. So oza motu otekaka na wenze, yo oteka, ozwa mbongo. Donc biso totravaille na biso. Et voilà, bino botravaille na bino. Wana ezali ka juste parenthèse par rapport ya, si faut tobenga yango actualité, po yango nde frappé vraiment monde entier. Te, wana ma grand prêtre. Ah, donc grand prêtre, coronavirus aleki ba grand prêtre nyonso to papi lewa carte limité bilanga ero, coronavirus aleki yo. Suka. Talaka wana mbongo molia yango, tout est fermé, okolia wapi? Okolia wapi? Donc tokomolia na bandako, baprivé biso baboîte, baprivé biso biloko tout esalaka ke so outi mwa mosala, bastress, okende kodéstresser, baloba bongo. Bolimbisanga bato. Boyebi ka nde ekendaka, donc voilà. Kozwa mwa l'air quoi, kozwa mwa l'air. Donc voilà, topete bacâble na ndako. Donc voilà, babi bacondoléance mpe na bafamille oyo batikaki, oyo batiki biso, baperte bandeko na bango, et surtout na famille ya Malolo Loris la Congolaise, oyo azalaki bongo mécène ya monene, mama sociale, atikaki baartiste te. En tout cas, Nzambe ayamba molimo ye na kimia. Et Princesse, tokɔta sikoyo masolo ya théâtre yango. Et Princesse Ilus, babi on dirait bazomona su te na groupe Océan oyo ya papa na biso Vedu. Ya question moko euti mosika pa mista moko Jimmy. Jimmy ye abenga Jimmy na États-Unis, yaka na États-Unis. Jimmy alingaka mpe yo mingi, baza mpe fanatique na yo. Jimmy. Jimmy. Bisous. Donc abi na nga lalu tuna na Princesse mpo tozomona trop na groupe Océan ya président V12, mais de ces derniers temps tozomona su te. Toyebi te soki mpoka akomi ne nzonzinge, groupe ya son importance te bien nde. Non, même pas. Donc Princesse azaka mona président V12 Kwandambe, que je salue depuis Londres, et mama Sisi. Sauf que Princesse akoli, alingi mpe mosala appartement mona Gombe. Akende mpe ovanda, asala mpe vie na ye, mais azaka mwana papa. Eza te question mwana longo ake ofutela place moko alongo mwana papa wana, azaka mwana papa wana, sauf kaka ke babizi mwana komo okende mwa Chine, mwa Dubai, omonaka ni mwa esala mwana komo voyage, oza so na batemps mpenza te, mais akende kotala papa ne, mais appel ezangaka te. Mosusu na rep naza te, mais papa na nga. Tournage okoyanoka. Na tournage nayaka, et puis papa na nga tosola ne ntongo, midi, poko ayeba santé. Donc nazali, naza vraiment. Mais ozobanga te epesa motema mabe te par rapport ya bandeko oyo bango baza wana, bango baotravaille, baorépété, bino baprincesse boye na bino kaka bachicago, bastar boye botourne na bino kaka, donc bango baosalela na bango bino. Bon, epesaka mpe motema mabe, oui, parce que baomona: ah, ye ayeka répétition te, nini ayeka. Mbala moko atourne rôle clé mpe mbala. Nga bakosala yango bongo e bamoni siko tokomolese bandeko moko boye, bayesinga: Princesse, yaka répétition, oya répétition, so oye te, otourne te. Mais ce que bandeko wana baobosanaki ye mosusu, Princesse arépétaka mpe trop, akemba kemba mpe trop. Yo ye na groupe mpona Princesse oyo, ou bien oyosala mosala na yo, oyaka sala mosala, kotala Princesse te, mpo Princesse asouffra. Biso basérie wana tokotya bacontribution mosusu, yo ozala te. Mosusu biso série tokotya bacontribution ba $100, ba $50, yo oye na tour ya série ya $5. Omoni biso toyei kotourne mosika na ipene makolo, bato ozwi bamoto, tozonga ba 2 heures du matin, ba 3 heures, tolali te mpo elema eleka na digital. Yo ozalaki te, donc yo ovandaki, oyo enviaki biso, osepelaki na mosala ya Princesse to ya Yaoza to ya Chicago koya meja na catalogue yango ememaki yo na groupe Océan. Ere oye, mama, papa, en tout cas zwa tano ya kosala mosala, kotala no te Princesse to mpe ndeni yo mpe esalaki nga mpe un jour nakoma lokola Princesse, bakoma kobenganga mpe partout. Omoni mpo mingi omonaka otourne, mais na ndenge mabe te, ya biso na nzonzi kaka. Ya biso na nzonzi aotourne te, tu vois. Donc sikoyo Princesse esalaki papa nanga alakisanga mosala, et puis lelo sollicité partout, papa nanga fier na ngai. Ndenge ozo ofandaka mpe ya defo, babengi yo: Princesse, ya kotourne film moko boye nde babengaka lora banzonzi, ekutana mpe deya batia yo na mutu moko boye oyo aza ni amateur. Oui. Ojua doboya? Bon, ah yaya, naboya ndeni? Naboya te. Lokola nga babengisanga une fois na film moko boye, natourna na motu moko boye oyo, tu vois, nayebi bajie ya bandeko na biso oyo totourna na bango, baada Ilunga, bamibali, bafashe Kalombo, bato ebele ebele, bafendi, nayebi bajie na bango. Omoni sikoyo, po moto akotisa yo, il faut motu moko bajouaka bien ko akotisi yo na bien, bopesi makambo. Sikoyo motu moko soko akopesa yo te, en tout cas na yo moko wana ozala limité, wana ozala cassé. Nakuta nango na tournage moko boye, mais nosala nini? Najoue na nga kanga, alakisaki nga ke du trône na nga. Ye mpo alakisaki ye et après bacommentaire nde jugeka. Mais eza parmi babiloko ezoboma mosala ou bien? Eboma mosala, oui, eboma mosala. En tout cas, bandeko na biso, bozwa temps ya travail. Répétition nde esalaki moto akola, répétition nde esala motu akoma encore fort na scène. Omoni, il faut korépéter, koluka groupe moko boye, okoti na wani, orépéter nanu, orépéter. Kolingaka teki babengo superstar, oyebeli oyo te. Omoni, superstar, oui, ya mosusu place moko boye mpo baokoba batie yo ka parce que oza moto ya motu moko boye. Et après so siko oke place mosusu, moto wana aza te, moto okojouer te. Mieux vaut balakisi yo epa papa na yo mo, obimi place moko boye, e babengisi yo partout, bamoni ke non, mwana V12 moto aojouer boye, mwana Kingani moto aojouer boye. C'est vraiment important. Bon, voilà, bandeko oyo bozo boluka boembrasser monde ya art, mais quand même faut boluka mpe koyekola, ekozala mpe bien mpona bino moko. Et tosola non affaire ya nzingo. Lelo kombo, lelo makambo ezokendeki, bato YouTube nde moto eyoboma théâtre, et puis eyoboma bagroupe ya théâtre, mpo bato nyonso bali sous répétition te, bali kaka théâtre. En tant que princesse, okoza artiste comédien, si foloba na bandeko, oloba nini? Bato balobaka bo. Lokola ngai, YouTube eyoboma te, eye kosala encore bastar, eyosala encore bastar, parce que peut-être na bafede biso ozali na biso te, esali lelo baditrone bayeba bango. Eza mabe te, eza nango mabe te, ebimisi bastar, esali ke monde entier bayeba biso. Bon, YouTube pour moi eza mabe te, eza nango mabe te. Eza mabe te, mais na fanda jour mosusu na mileka ya bacomédien, basere na bino baoloba plus que bino nde génération na bino nde boyoboma théâtre, parce que boye na kibondumba, boye na makambo ya saleté, boye na bainsanité na théâtre, surtout génération na bino. Bon, théâtre mpe kala toyebaki kaka bato baloba théâtre eza ya bandumba. Lokola ngai nayoka théâtre ya bandumba ezali kala, et puis ti lelo econtinuaka. Sikoyo so balobiki toyaki kobebisa ou toyaki kobongisa ye, ngai namona place moko te toyobebisa, mais toyobebisa comment? Surtout génération na catégorie mosusu. Bozo koembrouiller bafoyer ya bato. Bon, là je sais pas en fait, wana nayebi te so bana bambrouiller bafoyer ya bato, banani baya wana mpona kobebisa. Mais ngai nayebi kaka na travailleur, c'est tout. Travailleur na ngai na bacollègue na ngai, tosala mosala kitoko. Mpona yo, YouTube nde ekoboma te, mais ekoboma te, oui, ekosala bastar encore. Eboma pourquoi? Esali bien tomo teke LCD ekufi, YouTube yango eye, bastar baomonanaka. Ata baya na biso wana mosusu baye kaka na YouTube mpe kaka lisusu, parce que star avivra na visibilité. Omoni, e babomi CD, bakasi lokola e bakosila. Soki osala ndeni, YouTube eye, makambo efungwami. Tomona lelo baya na biso bajouer jouer kala na baCD, mais lelo bazonga ya YouTube, esali mpe bango mpe kaka bien. Omoni, esali bango mpe kaka bien, parce que star avivra na visibilité, a baomona yo, esa bien. Babi film ekufi, omika bagag na bato mosusu banda osala bagag te, bakomi na bagag. Te, eza problème te, ezosunga mpe kaka. Ekosali gag wana, ekoti na chaîne na yo, bafuti yo mbongo. Moi teke ndeko no azwi mwa lipa, azwi mwa eloko olia. Siko bango balingi tokufa nzala te. Aboyi ne koyiba, aboyi ne kosengasenga na nzela, aboyi na ye kokotela bato na ndoko, aboma bato. Abi te, nasala bagag na nga to nasala chaîne YouTube na nga to nake kotourner to epa Naomi Barcelone, nafutanga mwa mbongo na nga, nasomba ba basket na nga, nabima propre. Mabe eza we? Mabe eza te. Nga na félicité, parce que aza motu moko aa courageuse, courageux oyo oke aboyi na ye koyiba. Omoni, donc c'est bien en fait, eza mabe te. Princesse Nzonzi, nino ya liboso obanda na Top Vision, bien avant Top Vision ozalaka da na bafilm oyo osalasala? Nga ama nautaka ndako directement, nayeba président V12 mpe président V12 cop mo eya ya Top Vision epa chef na nga Belcant Osako, que je sali, nabosana te. Moto ayelanga cop wana ke baoluka film ya pembe, ajoue nani rôle moko boye, puis toke nanu batala o soki oza bacritère. Toyokende mpe na ma campagne, tokutani na Top Vision, Papouche, que je sali. Tokomi kuna, après atali nga, tojoue na Chicago déjà na catalogue, tojoue film wana, ekoti, bato basepeli nango, bakoma otuna tuna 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 ngai. Et puis nani, Papouche aloba na ngai bajouise ngai lisusu film mo tojouaki, Princesse, ma femme de nuit, tojouaki na français waka ngai na bato mosusu. Bafilm naloba, bafilm na nga principal. Na Top Vision? Te, na Top Vision namona motu te, namonaka ye mo Papouche na bato tojoue na bango na film wana. Na baa basi ozalaki kaka? Lokola na film oyo nga najouaki, nazalaki nga moko. Et après sikoyo okende ocomprendre sikoyo ke toa deux filles, nga na Barcelone. Barcelone mpe azalaki mpo toya kokutana pe te. Na bafilm wana ya tourna te, ya joua? Film oyo ya nani, ya. Princesse fille ya selfie ajouaki mwasi ya papa Moïse. On a 45 film na on a film eyaki deuxième film na deuxième film. Barcelone déjà azalaki. Ajouaki mwasi ya papa Moïse. Ngambo nayaki kobotola mobali na ye, nazali sirène, nabotola mobali ne mobali nalala alota ngai. Barcelone nao comprendre te mobali a changer dans film wana tosalaki. Et puis Princesse ma femme de nuit, film wana mpe ebeta makasi. Et puis nayo jouer encore Chic Choc Chec, film na ngai ebimisi yanga lisusu makasi makasi makasi, bakomaki kosenga senga nga trop. Et puis baye kojouisse jouisse nga, et puis boss oyebisa nga ke kende okutana na Nico Shege aosala bafilme, okende kojoue. Omoni nga na banda mabongo na Top Vision eyosalaki na obenga mpe ya Nico. Kepa ya Nico mpe nde twanda oyoka babi neti na banzela wana mpona oleka ngo, il faut oleka na paka bakulutu babima na yo. Oui, mais Top Vision oui, na pe Papouche soki non, kasi eza ndenge po biso olobaka oyo toyokaki lokwa princesse aza mieux placé, azala mpe na Top Vision, yo moto koexpliquer biso ke faut babima na yo kaka mpo bafille ebele mpe lelo bazwa chance wana te na Top Vision wana, bayebi ojouer mais biso koseri wana tongi na makambo wana te. Makambo wana ezalaki te oyo bambilinga mbilinga oyo bazongisi, ezalaki te. Ezalaki toyaka tournage e mosusu babengisi bato mosusu, biso tozalaka ngai Barcelone tani Chicago, c'est tout. Donc o makambo ekomi lelo ke baproblème banini oyo kuna asali boye, ezalaki te. Tozalaki yama bien, bato baye, totourne, tosimi nzela, topanzeli na biso. Motu kuna bakobima na azalaki te, motu bakobima na azalaki te. Eza balaison d'ici, faut toloba. Ya balaison di, tu vois, motu mosusu, bato mosusu bakofanda ekiri moko mpo badéstabiliser nkombo ya motu, mpo badéstabiliser mosala na ye. Omoni, donc kandi balobaka, ata bavandi olikita, ata baye basala lokwa bos Papouche, ata bavandi basangani basangani, bakoke te, parce que biso tobandaka nano na Top Vision, ezalaki nanu Kinwood. Ok, nga mpe boss wana Kinwood. Kinwood ya mwa makambo topesaka. Donc Kinwood, depuis Top Vision eye, Papouche TV eye et Connexion 24 eye. Donc pour dire que likopo na bino nyonso tu boloki bosala so mpe ndeni esimi nango kaka te. Donc après bino na Barcelone, bafille mosusu bayako. Neti nani so ayaki lisusu? Tokomojouer na bamosantu. Mosantu baye. Tokomojouer na bakarine ya Mado. Wana sikoyo na canal ya Nico Shege. Na bafilme ya Nico, oui, na bafilme ya Nico tokojouer na bamosantu lokola r Papouche yatinga ebenga Nico Shege ya nakomoke tournage ya Nico nde nakomomona sikoyo bato ebele, banani, Martini Mosantu, baya Mado, banani, Bafashe Kalombo, mo bato ebele ebele bayaki. Et après Barcelone nakomosala mpe bafilme, Barcelone nakomosala bafilme, nakomomona mpe baada baye, bafendi mpe baye, ye babengisi bengisi bato komi mpe ebele. Ti na ndenge affaire contrat mpe oya. Ti mpe makambo yo oya contrat ye boye, esengi kaka base na ye faut basigne boye boye nde mpe. Mpona yo contrat ngo ezalaki bien, ezalaki mabe? Te, ezalaki mabe te, ezali nango bien, ezali bien, parce que omoni ye mosusu oye tournage, bapesa balibero boye, basali boye mosusu mpe ozwi mbongo mpe kosala nango biloko malonga te, okei nango ka dépense, dépense esili esili. Mais soki obombeli mbongo na yo wana, chaque fin du mois bazwi bamiselo mwa diku boye, okozwa mpe mwa diku na yo, bosali nango mpe quelque chose. Omoni, par rapport ya bama mbongo mike mike mike, odépense yango ka esili nango, eza yango mabe te, ezalaki bien koaider biso. Et puis contrat na chaque fin du mois wana, bambongo ba fin du mois wana eaider mpe bato mosusu. Lelo yo nde okata no contrat? Bon, lokola ngai nakata contrat te, ezalaki contrat nange esilaki. Te. Yo mo moto olinga te? Te, te, na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, na ndenge ya bien, na ndenge ya bien ke 6 mois nanga ekoki. Est ce que ozomona te ke eza mpe parmi babiloko ezozongisa nsima? Neti soki totali bato ebele eloba na bacontrat e bakoma limité, bakoma limité par rapport ya visibilité nde ekoma lelo. Te, visibilité te, biso Top Vision atalamaka. Atalamaka, bien sûr. Ezalaki nango mpe par force te, ezali par force te, ezali so bapropose yo, eza kita yo oloba oui ou non, ezali par force te. Omoni, donc so olobi na oke te, Papouche, nga nakoka nanga te, c'est bon. Ebima nango mpe rancune te? Rancune te, lokola nga rancune te, yanango rancune te na nga. Et puis so il s'agit kenda kotourner ya Top Vision, nakendaka na nga. Et Princesse pas signé na Top Vision comme film? Ouais, natia film, oui, natia film na nga, natia deux films, Kitalatala e na Kaleson Pete. Ebeta mpe epesa makambo. Ouais, film yango etalama, film yango etalama. Bon, en fait nga makambo na nga, bafanatique mo balinga yango mingi. Bafanatique na nga, naka mwana bafanatique na vraiment na bafani na nga oyo balingaka kani balobaka ke bon, natie exemple Fally Ipupa, Ferre Gola, bana bafanatique na ye, bafana Ferre, bafana Fally, bafana Fabregas, bafana Héritier Wata, yapeka nde yango na biso, bafana Princesse, bafana Barcelone, bafana Karine, bafana moto na moto ana bafanatique na ye. Ya film okobunda na Barcelone, yango wana film. Film tobundaka ngana bato tobunda. Barcelone na plein tournage, yaka film so ya Princesse boye, babundaka, bakoma ti na niveau ke Oh, ya solo. Babamba na bakiti ya l'époque, oui. Donc ke masolo nyonso ebetamaka na milieu na bino, parce que nga lela bena oyamba Princesse, babe etuna na Princesse ngo, mpo makambo tosalaka, même bafanatique na biso ekomelaka bango. Tobundaka. Bayi Princesse babunda na Barcelone na tournage mo, babambana, voir même bakiti. Eza film ane. Babeyaka film ya Princesse. Te, film na nga te. Donc c'est fanatique azwaki information. Te, film na nga te. Na yo moko oza conseil, bobundaka, conscience ke bobundaka. Ezalaki scène. Ah, yaka scène. Ezali scène, oui, je me souviens, ezali scène, film Afali Maswaku. Ah. Ezalaki scène. Oh. Tobundaka, oui, tobundaka mapa. Ezalaka nango nde na scène? Ezalaki film. Balobi Barcelone oya kofinga Princesse par rapport ke to bamaster toyaki ekiri, toyaki ngai, Komba scène, Sila Bekam, Coquette Sasa na Barcelone na ngai, toyaki bacopine, mama nani, Wato, mama ya biso Top. Eh, Top. Maa Top azalaki mobali ya nani, komona nani, azalaki mobali ya mana. Ayi mwasi ya, Azalaki mobali ya Sedibon. Ah, mwasi ya Sedibon. Azalaki mobali yo nga. Ayi mwasi ya Sedibon. Mwasi ya Sedibon azalaki. Voilà. Mwasi ya Sedibon, parce que biso bafille ya quartier totumbolaka siko maa tobwakaki bajeton. Il paraît Sedibon akobima na Sila Bekami, moni siko tobwakela maa Top bajeton. Et après tableau elandi, babi nani, Barcelone oyo ofinga Princesse parce que ngai, il paraît na ndenge mobali ya Barcelone nakoselaki makambo. Moni siko nde ezalaka bacamarade, yo obengi mobali na ngai, ndenge ozwi nimero na telefone na mobali na ngai, jalouse boye, bilo mwa bongo esalaki tobunda, esengi mamaki tobunda, nde tobundaki na ndenge. Ah, ayaki bongo nde? Oui. Ah. Kani naoloba barumeur, so oyebi likambo te, batunaka. Ah, mais oui, nga mpe nakokaka te likambo moko bonaka etuna nga, nalukaka mutu ye moko na ye natuna, parce que ye moko aza mieux placé ya korépondre. Eza mpe kaka par rapport ba même question oyo babe na nga sola koyambi Princesse, natuna mpe Princesse. Eza na bato mosusu batraitako mpe orgueilleuse, ekomela wana matoi ke Princesse orgueilleuse, Princesse jalouse, ajalousaka bacamarade na ye. Ah bon? Ouais. Oh. Na milieu na biso ya théâtre. Na milieu na bino ya théâtre, babi Princesse mama na jalouse. Lokola na ye jalousie bato na ye abetaka ye avivra na bato na système ya mpuku alie kafuli. Ok. Komela ngo na Princesse, bon, en fait nga vraiment je suis pas jalouse, na jalouse te. Soki na jalouse par rapport à quoi? En fait, par rapport à quoi? Toya elongi moko te, toza ndenge moko te. Donc parce que jalouse par rapport à quoi? Naomona yango te. Princesse ajalouse bacamarade par rapport à quoi? En fait, je sais pas, mosusu mpe bon, nayebi te, nayebi te, nayebi te, parce que surtout likambo bafanatique, oyelaka trop, oyelaka fanatique mosusu akozala ya oyo yo okende nango oyo ye ozwi ye, tout ça, biloko mwa bongo. Lokola nga kowela fanatique, nawela fanatique no ndenge nazalaka na bacopine na ngai nano. So natali boye, namoni Princesse Mefi na Australie, master na nga Taylor la Metiola, Niki Ngasi ya Triple N Base, Ami Kwamina la patronne de Lati Wata na kati ya Bela, bamaster na nga baka na balare na bango ya Mimi Kayembe na boutique ni awa na Lemba. Donc nakenda mozwa teni na lati. Donc pour dire ke mutu mutu na bafanatique na ye, mutu na mutu aya na bafanatique na ye, towelaka eloko te. Towela fanatique par rapport à quoi? Peut-être fanatique mosusu asepela nde na nga na Mosantu même mosusu. Ça arrive des fois, ça arrive, fanatique moko baza kosa Mosantu abwaka ye, maza camarade na eza te ke fona empêche ye. Non, yo na nde nini, na ndeni fona azala fille moko, je sais pas, même pas na ndeni ya mosusu camarade na nga moko balingani Barcelone abwaka ye, mais c'est normal, c'est normal. Nga abwaka Taylor, Barcelone abwaka Taylor, acopine na nga, copine na Barcelone, est normal, est normal. Nga abwaka Papi le Roi, carte limité, Barça pa abwaka ye, aza boss na biso. Siko il faut nake pa Papi le Roi, naloba n'importe quoi, fona azala fille moko, je sais pas, nayebi te. Omoni mpona olobaki fanatique na nga akoza mpe fanatique ya Barcelone, akoza mpe ya Mosantu, ya Priska, eza na ndenge mabe te, c'est normal. Nga nakola fanatique ya ndenge fanatique wako mobali na Donc c'est un peu ça. Jamais. Donc na bato na ye jalouse te. Botraitaka Ilus na ndenge boluka kotraite wana, ye mo Ilus aza mieux placé. A répondre bino clair sagement. Ah, jalouse te, sauf kaka que nalingaka nanga nde baproblème te. Yango misusu namivandelaka, baloba nini, nalingaka namivandisa nanga. Omoni ka nde balobaka, fo moto azwa mayele kaka na monde environnement na yo. So omoni fo ozwa mayele, parce namivandisa na ye. Yango wana akima mo baproblème, mo bapolémique. Mpongo aza nalali pongi, okoti internet, batie photo na yo, guerre na Barcelone. Mais pourquoi kaka bino na Barcelone? Te, parce que toya baétoile. Po ekweyaka, princesse atongaka Barcelone, na Barcelone kuna atongaka prince. Donc bino mibale, et puis période no batraite bino balesbienne, on dirait oyokaka te babi princesse na Barcelone baza balesbienne. Yango moni ba esimba te. Yango moni guerre wana, baarabe mibale oyo alobaki, oyo asalaki oyo. C'est parce que boya baétoile, yango. Omoni, bon, nde balobaka kaka mpo babwaka libanga na manga etela. Vraiment toya baétoile, bayebi ke so batie photo ya Barce na yango epesa makambo. So batie to baétoile, yango batialela biso bapolémique loka mambo ya lesbienne. Booloba nomo te ke ere tooloba ngo boye, jo ya Barce otala jo. Rk Muchanga Champions League. Omoni ka nde balobaka ke il faut oloba likambo, faut osala ma baenquête, oyeba ma vraiment, parce que boye ya bien te, parce que na babelle sœur na biso batala biso, bamona sikoyo ke kilesbienne. Wana kasi mile na bino te. Bongi boteya Nzambe, ometenge Nzambe afrappe yango, Nzambe afrappele corona, ome coronavirus oyo oma kofrappe balesbienne, bapédé. E lalu kaka nini, naza nanga kaka boye. Nzambe acréé nga mwasi ya tonton ya mobali na ye, et puis nakoma lesbienne. Comment ça, comment ça? Moi lisumu wana, Nzambe alimbisa yango te. So okufi, oki mama life, jamais, jamais na vie na nga nakosango jamais. Bato balukaka kokotisa bino na problème, yo na ndeko no Barcelone. Bao balingaka basalir biso, bao balingaka babisa réputation na biso, bao balingaka bakotisa mwa rancune mo entre ngai na Barcelone. En tout cas, da totimbela bino makambo na bino, ezwaka biso esu te. Omwa so batindeli ngai, azi na partagele Barça, Barça so batindi, aza partagele ngai, ezwaka biso esu te. Donc toza bastar, yango nomoni ke bakomona biso tocircule na bapage na banini, parce que toza bastar. Oh, vieux Ram Mobutu batiaka cheke partout, le King Aigle bazopublie parce que aza aigle. Donc so bapublie ko, nga nakoma nanga bela koma ovanda na bi te. E to ba étoile, to ba aigle, yango nde baotia biso partout. Ovandi boye princesse, ozongisi boye princesse. Mingi ekwelaka princesse, ofanda boye, babambi. Komonera makasi. Est ce que oyoka yango mpe da na matoi no na fanatique na internet ke princesse mwasa maswa kususu nde bafandaka o princesse? Yeli fafa. Donc ekomelaka kaka. Yeli fafa démocrate, je suis lustar ya banzele. Ouais, je suis lustar ya banzele, ya batrône, ya batout. Donc mwasi oke, mwasi oyo aza na ba aza, donc mokili ebetelaka, mokili ebetelaka. Bavandi ma réunion place moko boye mosusu na mboka moko, bavandi réunion, bazotonga princesse ekomelanga, parce que je défendati ngai na bafanatike, baresponsable. Mama Doda Mopingo MPG na Londres, mama babengi, bapesi baconseil ya Zoe Miama ya Brice Kumba na Bandi. Donc ngai na bafanatike moko oyo babengaka ngai teke mpo bayebisa ngai ke kende kozongisa na émission boye te, princesse kozalaka nde ozali ntango balobi boye, mais sala boye, sala boye, sala boye. Bapesa conseil, parce que nana mikolo omoni so ovanda, fo vanda na bamikolo mwa trop, oyokaka mwa conseil trop, esalaka bien. Lokwa nga nano barumeur wana ere ecirculaka, ngai na masoko tobimaka, ezwa te, omoni teke ezwa te. Nazala so na poste photo na ngai na page na ngai, bato bakomi ye mwasi maswako, omoni teke un boyebisa ya no masoko réputation na ye, parce que aa mpe na mwasi. Oui, ana mwasi na ye. Ana mwasi nini, mwasi nini yango olika ke batanga kombo moko boye ke mobali nabima na fille moko. Et puis fille yango aza collègue na bandumba. Et puis fille yango aza collègue na ye. Biso basi tosilikaka mpa lokola biso bakolo zuwa, obwangana oloba eza ya lokuta, ye déjà tie na motu na ye ke babimaka na princesse. Bongo mpo mila théâtre. Et puis nga nanga na mobali na ngai, nayebisa bafanatike, nabima, natikala jamais kobima na garçon ya théâtre na ndenge mabe te. Eza teke nazo sous-estime bango to nazo néglige bango, baza bafrère nanga ata moko te. Je suis fière de moi de passer à la télé mpona lobaka nini, natikala kobima ata na garçon ya théâtre te. Je suis fière de moi, ata moko te, depuis nabanda carrière nanga, ata moko te. Nayebi ke eza mpasi mpo bandimelo, mais bondima ye, ye modani place ya. Naza mwasi na nanga mabe nde bomesana kofinga nga na mwasi, mais badérange yanga mpe. Oui, ça arrive des fois mobali ako drague yo, c'est à toi de dire non ou oui. Omoni oyo oloba niki aza ndumba parce que ndima, oui, yango abimi ndumba. Nga mpe badérange nga, eza te ke badérange nga te, badérange ngai. Omonaki vie na nga, me adérange nga, alula ne nga, parce que nga nde moto nayebisi ke te, esimba te, mpo bongo mpe ebebisa mosala. Bolingo soki moko okota na mosala, ebebisi mosala, edéstabilise. Tokomo manquer barespect. Mosusu azalaki metteur en scène na bino, okomo manquer barespect, bamele vraiment. Mpo ya nini? Ke mobali na nga omoni na sens ya bongo. Baracontre ngo par rapport ya eza mpe parmi babiloko ezoboma. Eza bien te. Pourquoi bolingana? Bolingana mpo ani ebombaka, ebebisaka, surtout na bagroupe, ebebisaka makasi. Omona okomoma na président, mwana moko momanke yo banini, autrement osala eza te, parce que obimaka na ye. Ya plein de femmes. Bamosusu mpe nsima mosusu bakende nango na ndenge ya sérieuse, na ndenge ya normal, ke bakóma nango ntina na niveau ya kilégitimité. Bon, wana eza mabe te, eza mabe te, eya nango permis. Bobalani na bino, mais papa na bino V12 na mama. Na Masisi babalana, actrice, bakenda nango na ndenge ya kisérieuse. Yango lelo baboti bana bango, baza bango à l'aise. Ezala te ke simba bwaka, simba bwaka, c'est pas bien. En tout cas, bafans nanga, bolongola eloko botya na motu kendaka mwasi ya Masuaku. Moi, je suis pas la femme de Masuaku. Masuaku, c'est mon vieux. Quand nde ezalaka vieux na ngai, yaka na palais, grand sœur nanga Anita Ilunga, la baronne, nayebi ye. Bijou Ilunga, bafrère nanga ebele, bajonathan Kayembe bayebi, bachristien Mapila bayebi ye. Normal, tobimaka, tostafaka. Taka jour kutu ya Saint Valentin yayaki, Saint Valentin ya Christian, jour ya Saint Valentin navandi nanga na master nanga Niki Ngasi ya Triple ayaki na Kinshasa. Niki Ngasia, babwakisanga Niki Ngasia ti lobi, nazwa mbongo te. Tolie ngulu, tolie ngulu wana esili, tolie ngulu. Après, Masuaka alobi te, princesse, tobeta tour. Tobeti na biso tour na boîte. Boyoki, bafanatike tu, bolinga Ilus abimaka na Maswaka. Nabima na Atikala jamais. Botika obebisa réputation na ye. Bato bazoloba yango trop, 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 nayoki yango trop. En tout cas, na profite na émission mpona olobake nabimaka na ye lifafa te, nabimaka na ye te, tosolama bolingo te. Non, tayebisanga "je t'aime" nanu, tayebisanga "princesse, nalulaka yo". Non, ayebisanga te. Nani tonto ya bato azala mwasi na ye, nga mpe nana makambo na ngai. Botika kobebisa baréputation ya bato. Boyebi nani vraie version na bango te. Et voilà, princesse, tozokende na biso malembe malembe na shit, mais moi, deux questions ka etikali. Et princesse, mpe ofandaka ere mo mpena na TV, otala ke oyo aza bosser, oyo aza bosser te? Ouais, bato. Est ce que okoki kotanga ata 5 personnes kaka baoka baa babosser, baoyo ezalaka mpena ke princesse ojoue na bango, c'est-à-dire azosentir mpena ke wi, nazopanza na princesse aojoue? Te, bato tu basala mosala bien. Botangela soki ata 10 sans polémique. Te, baza ebele. Bandeko oyo princesse aotanga, eza nango na genre ya polémique te. Te, lalu nakoka te, baza ebele. Mosemi natanga misu na obosana, eyo créer polémique. Nga alinga polémique te. Basere nini oyo bamarkani? Basere ebele, bango tu bamarkanga, bajoua bien. Soki natanga komona, obosana bato mosusu. Et puis génération na biso na bato babetaka mpe ya danger. Botali ke moninga na nga mwasi azojoue makasi e mosusu, ndenge aojouele esali mpe ke yo mpe fo kota na be wana mpe bomemani bango, makambo epesani. Parmi na barole no ozwaka na bafilme, ozokutana na banani souvent? En tout cas, na joua na Barcelone trop, na joua na Ada Ilonga trop, couple, na joua na Rais Bobola trop, na joua na bato to, na joua na sœur nanga Bekam, ya Gabi, ya Nicole Mazida. Sante apendaki makambo. Mafa. En tout cas, bapesaka bato tu, badavina baopesa basourire, bato ebele, bafendi baza ebele, mosantu kutu koloba te, Karine ya Mado, bato tu do, bato tu, Mamisa Chama, ma sœur, bato tu do, bato tu tona ntanga kombo tolali ya bango nyonso tu, bajouaka kitoko kitoko, dada international, bato tu. Est ce que oza mpe ya bifofandaka, oyebi ke na ya na bafille mosusu, ya bamibali mosusu mpe lelo bayo bomela biso mosala, na mibali na basi baye kobomela biso mosala, par rapport ndenge bino botravaille la na ndenge vango ye lisusu lelo ke princesse aye mpe tournage moko boye, bakutani te ona ojoue na oyo? Te, nga nde sikoyo, ata bakutanisi nga ata na foutaise moko boye, moto ajoue te. Atuka na ojoue ka nga na osalaka bien ndenge nga nasala, nga nalanda ye te. Ye nde ezongela ye ti ya bacommentaire esalaki batia ye lisusu te. Omoni, nga na opesaka makambo na nini, napesaka princesse, baobebisa yango, parce que lelo ke bayaya baloba nini, ke bano baye kobebisa yango. Oui, eza mpe na bana mosusu baye kobebisa yango, misusu baosalaki bondumba, misusu baocrée bato baproblème, misusu baozwa baproblème na bafia bato ya poto. Vie na nga. Biso ozalaka bien na basere ya poto, biso ozalaka bien na basere ya poto. Ya Mimi Kayembe, ya Mimi Kayembe, ba grande sœur chérie, osentir ke grande sœur moko baka na couple na ye. Donc Ange Mwamba, ambassadeur, aka na couple na ye. Donc osentir ke. Biso to moi quelques personnes na biso moko baye osala batrouble mo na bavie ya bato, c'est pas bien. Heure yo oye posala osala. Komela bino na matoi déjà. Oui, komela biso mutu na allo princesse, collègue na bino wana kutu komela biso, tu vois. Omoi nga mpe sana bon, nga mpe na géramaka mosusu ma mosusu oyo oloba te, oki oloba boye, yo kutu olakisaka nini. Je préfère garder, nayebisela bi yo moko, benga ye, bosala makambo na bino, parce que nga naza te ndenge ya bongo. Donc voilà, tokomokenda so déjà na suka. E sikoyo awa naka na rubrique moko, naka na rubrique mo awa na émission na biso, ezalaka rubrique conseil. Donc c'est à dire Ornella Asko, Ornella moto aotala princesse, hein? Ornella moto aotala princesse, apesa princesse conseil ndenge nini princesse faut azala. Donc yo siko Ornella, opesa sikoyo fanatique no princesse conseil. Ornella. Natialo mpena voix. Ornella Ilunga aliboso na bino. Zalaka ndenge ozalaka, kolanda bato te, fais ton travail. Heure oza star nde bato baofinga yo, baocritique yo, baoloba nyonso to, mais elembisa yo te. Donc yo continue kaka na mosala, parce que eya mpe na d'autres personnes balingaka yo kaka bongo, misusu mpe baofinga yo parce que oza kaka princesse, oleka na télé. Et puis kolanda barumeur te, ezalaka nde ezalaka. Comment je peux dire encore? Ozalaka mayele ndenge ozalaka, éviter baproblème kaka, parce que problème elanda nango kaka bato. Eza yo nde moto oza motu oyo ko éviter baproblème. Voilà, wana ezalaki Ornella nde apesi princesse conseil. Et princesse, rapidement, princesse mariée? Pas encore. Mais papa? Mais j'ai un homme, ouais. Papa otala biso? Oui, atala. Mère des enfants ou quoi? Non, pas encore, naboti no te. Princesse na aboti te. Bientôt là azoya, Arma Koko ya Elson Kalatisme depuis Paris. Donc bébé oyaka mingi te. Mobali oyo wana otangi kombo? Te, Arma Koko ya Lison, yaka na mwasi na Lison ya Metio la bataki oza na Congo awa. Donc lalo omoni nga awa na TV, eza mosala na nga. Ah, mais oui, hein. Na TV, mosala na nga, nakoya te mpona panza bafani nanga. Bana posa bayoka, bayeba komba mobali nanga te, eke na bango. Bana posa ya princesse ojouer wapi, na site nini, batala bake. Ok, rapidement kasi babi baprojet ya princesse Ilus et puis rapidement badédicace. Ouais, baprojet eza ebele, baprojet eza ebele. Nzambe asima kaka mpe na biso pema na bomoi, parce que ye nde moto aza Nzambe apema. So olobiki alongola yango, tosala esu projet te. Donc nyonso te eza ya oloba te. Baprojet na nga bomona yango kaka bientôt. Et je dis à tous mes fanatiques de s'abonner sur ma chaîne Princesse Ilou Star TV, chaîne na nga Princesse Ilou Star TV. Bosabonner ebele, bafani tout balingaka princesse, batélé réalité na nga, surtout nga moko nanu. Donc bomona yango kuna. Et je dis merci à tous mes fanatiques, wana surtout bafani na nga basoutenir nga: tanti Karine Manessa British, gros bisous à toi. Renate Ekaniki, reine mère, gros bisous à toi. Napesi bisous na nga na Carlin Itonga, mon vieux, gros bisous na yo. Napesi mbote na nga na Ami Kwami na la patronne de la Tiwata depuis Bela, gros bisous. Gisèle Yambamoto, motema ya Capuchino de Bogar, ma grande sœur, bisous à toi. Princesse Mifi depuis Australie. Napesi mbote na nga na Junior Bookson Bukasa, mobali ya mbinga ya pembe ya Bogar, gros bisous à toi. Napesi mbote na nga comme ça à qui encore? Guillet Omelonga, mon vieux Guillet Omelonga, gros bisous. Et pourquoi pas toi, Platini Menga, ministre d'État, gros bisous à toi, mon vieux. Ya Guillet Menga au pouvoir, ya Guillet Menga au pouvoir, gros bisous à toi, mon grand frère. Napesi mbote na nga na Sandrine Mokuku depuis Suisse, gros bisous, ma copine. Napesi mbote na Roland Luyeye, Roland Luyeye, gros bisous à toi. Jean Didier, mon grand frère, gros bisous. Ya Didier Pingisi ya na ngai, gros bisous à toi. Maman Patricia, gros bisous à toi. Bisous na Emmanuel Anganda depuis Paris, gros bisous. Napesi bisous na ngai na ya Mimi Kayembe, babi butika moko na kati ya Lemba, boya ebele kaka nde ezala. Gros bisous na bato to balingaka nga. Jogo na nga, gros bisous na yo. Shikito Bidi Malema, gros bisous. Chiquito Lema, Chiquito Lema Mabidi, gros bisous à toi. Chiquito. Et pourquoi pas à toi, Chancel Memba Demidi, gros bisous à toi. Trésor pour tout tour et Amad et Gaga, gros bisous, mon vieux. Bato tout balinganga, Jonathan Bolingi Pangi, gros bisous. Darcy Mbaka, gros bisous. Na badjogo nyonso tout. Et napesi mbote na nga na tonton Mokole Esanga, tonton Mokole Esanga, gros bisous à toi. Napesi mbote na nga na Bijou Ilunga, ma grande sœur depuis États-Unis. Jonathan Kayembe, Dan Kayembe, gros bisous à toi. Vanessa Mulunga, ma grande sœur, gros bisous. Famille na nga na Canada, esi bino ba gros bisous. Bato to balinganga en tout cas. Merci beaucoup. Mais nga nali na Barcelone, olibanga mo obosani, namona alandako mpe trop, atalako mwa trop. Julia Kitima Feza. Julia Kintima Feza taka na joie. Président Adonis Ngabani. Ngabani. Monique ngala landela. Maman na prince. Maman na prince gros bisous à toi. Julie Kintima, Julie Kintima wana sœur nanga. En tout cas na joie ye quoi la film ya bien nanga Hans Luzolo. Merci beaucoup princesse du trône na ndenge ondimaki ko accepter na invitation na biso ya koyamba yo na Barcelone na Naomi Barcelone TV na Kingakati hein plateau Kingakati yango. Naomi Barcelone bisous. OK merci beaucoup princesse. Fleur chaîne ke liboso kande ezalaka toza wana. Merci beaucoup babi Kingakati yango wana moni bongo mama Olive Lembe. Mama ni mama napesi bambote ebele. Mama ni mama, mama ni mama, wana kata Kingakati, Kingakati toliaka tomelaka. Plateau Kingakati yango donc bomona dia princesse ozo machine na ye. Biso Kingakati toliaka. Kingakati na bière na nga na komela na nga. Napesi mbote na papa Dani bambote ebele, papa Damien Dimonekene, maman Angèle Kanam, napesi bino nyonso bambote. Et puis mbote ebele na bandeko tout bozalaki branché scotché ya kolanda biso na émission kitoko invité face à la loup oyo princesse Ilunga azalaki invité na ngai ya lelo. Tobeti masolo, tofingi mutu te, po biso kaka tofingaka mutu te, ekingaka tosolaka masolo na biso. En tout cas bolimbisa so omoni ke nalobi mabe, bolimbisi nga parce que ya monoko ebeta makali bango. Donc biso awa tolobaka ba vérité, mpo ngai nayaka kotuna ke ezalaki ndenge nini d'invité ye moko azalaka wana mieux placé ya koexplike na bino ba fanatique. Merci beaucoup na mon boss RK Muchanga mpo na espace kitoko ondima kopesa Lalu asala mosala. Et puis merci na boss na nga Naomi Barcelone, maman na Bark. Mbote ebele na Givenchy Toyo ya le père de Jimo, na pesi mbote na prophète Biembala. Merci beaucoup, on est toujours pour soutenir l'idéologie. Et puis mbote ebele na mama ni mama, maman Marie Mbuyamba, ba bito mela biso nyonso na staff Kingakati na Lyon. Marlène Mutoba, abord copine na nga linga. Marlène Mutoba, la patrona. Babi depuis Paris na oswaka pa Ilus hein. Et puis Niki Ngasi ya triple N. Na bwaka au trop Niki ba pesa nga. Et ça nga bien, ba memanga et ça nga vraiment bien. Ya Papi le roi formule suka bilanga yero na pesi bango te. José Ndombe le showman hein. Pesi mbote et puis Junior Mosoko prêtre bino nyonso to pesi bango te. Bambote bela Zola de la Cruz réel mon vieux. Zola de la Cruz. Babi tozozela kaka ndenge olobaki wana mokonzi ya bazombo topesi bambote ya José de Londres Sida Bilele mon vieux. Bambote yango wana bacomédien diaspora nyonso to topesi bino bambote ya Zigura bameta pinga meta pinga condoléances ozobungisa mama na ye. En tout cas sois forte maman, ce sont des choses qui arrivent. Et puis ba Hans Luzolo topesi bambote ba président des minutes babino nyonso tout ba Mike la Duchesse Papouche topesi bino bambote bozalazala bocontinue toujours kosabonner massivement na Naomi Barcelone TV et puis na Barcelone Star TV. Barcelone TV, vas-y. Papa, papa, maman, étudiant na ba professeur.